Naya ti epa ba bebe Mia, obi bakangeli yo na ndako, moyo obima eza te. Obi bakangeli yo, naya ti na commune esika osala mikanda na yo. Omoni, soki ozwaka mokanda te, ngam na retarda. Naya na badokima nyonso tu ya yo, oyo nyonso tosala na réseaux sociaux, bata nyonso tosenga bambongo. Nakenda ti pa mama na yo. Oui, moi je suis allé naki motema mabe, parce que tant tosala semblant te. Moi, j'étais vraiment attaqué na kati. Nataka yo, nataka yo. Ah, mama Kimpi, Karine Mokonzi alobi oza na bundu. Ah! Bobimisa ndenge olala na niongo ya mutu te, ndenge akolala te ke mutu moko aloba ke naza nango. Kogarde yango na telefone na yo te, kokota nango 2024 te. Bimisa, bimisa. Les gens me connaissent, baoyo bayebi nga, bayebi nga. Je ne suis pas la honte na communauté na biso. Moto aomonaka ngai na soni na communauté, se kotala bacontenu na nga te. Ngai nazongisaka bato. Nakende kaka direct ya mama Kimpi. Fo naloba kaka ndenge nayoki. Oh, mama Kimpi, te koloba te ke oza yo moko te, te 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 te. Oyo yo oza kaka yo moko. Mbote bapapa, bamama, bandeko, mbote barando na barandonete, mbote bato oyo balingaka rando na baoyo balingaka rando te, mbote ba jeune garçon na ba jeune fille, mbote bana mike na ba bebe, mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Mama Kimpi efungwama kaka ha te, oyo yo eza kaka yo moko. Banzele mosusu mpe efungwama, me efungwama ha te, efungwama i. Bamosusu efungwama v, me ye efungwama a, a numero 1, a a a a a a a a. La baronne alobi meme lapin akokota kuna. Lapin lidusu lapin no obundwa ndenge nini oyo? A a a a a a a a a. Mama ye akola baronne amonaka mpe claire, misu na ye emonaka mosika, eza neti niopi, amoni tous les millimètres ndenge ezali. Ah, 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 ah. Mama Kimpi, baninga babomaka mwinda te. Otiki bapoile ekoli lokola foret équatoriale, kamwa bien osanoni yango ezipi lidusu ya lapin wana mpe fo ezipama. Olobi nini, mama Kongo? E mama Kimpi, mama Kongo, bato bisika azali alimbisanga, combattante ya solosolo. Mama Kimpi, yo olobi nini na kati na lidusu yango? Kaka bana babimaka, bana baleki lapin na monene, me kobima eza eloko mosusu, kokota nde wana mpe likambo mosusu. Yo ndenge oza na bakokoyela mwana bebe, okotisa yo koka kobimisa ya ndenge mosusu na bamiracle, me oyo ya yo lapin mpo akota ezosenga miracle te. Oh, mama Kimpi, yango wana ndenge nini ozala na haine te? Yo moko oloba makambo osala mpo na Karine Mokonzi, osala yango mpe na kanda, na haine, mais c'est normal. Ozoka mwana mwasi azolobaka aboti. Ba docteur ba confirme aza na mutshopo ya bien. Et puis oyebi ke makambo alobi eza ya solo. Sikoyo yo oza na mutshopo wana tokobenga yango mutshopo tunnel sous la manche ou bien tunnel sous mama Congo lidusu ya lapin. Eh! Donc mobali oyo abimaki no amelaki mpe lapin. Maître Jérémie, lapin elaka mpo na nini? Ankoro eza mpo ebakisa force. Buka mbeto ezali mpo na baegoïste adepense mbongo ebele, alingi mbeto ebukana ya mwasi wana mbongo wana ezonga. Egoïste, tala mitu. Mwambe ezali mpo ba oyoyo force ya makasi te bakabola bilengi. Mais sikoyo lapin elaka mpo na nini? Mpo na lidusu ya lapin. E, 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 Maître Jérémie tindelanga mpe ko o oh. Boni eza egoïste we nga lobi oza bogar na émission wana nalobi mabe no te entre nous hmm? Oh maître Jérémie entre nous tindela nga ngo nyonso kotika ata ndambu te luka na matabisi ata ya voisin na yo. Eh mama Kimpe Wou, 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 wou. Les deux soient la paix. Eh, eh, eh. Yango lukamwaki la baronne ko na 7 ans abimi na 3 mibali obengi ye mobulu nzoka yo obimi ata na moko te me balali yo na 7000 mibali yo moko omoni bango te ntango balali yo mpo lidusu eza ya lapin bango mpe basantire yo te mpo bamelaki lapin te okonta yango ndenge nini ebimi kaka zero no ata balali yo na 400 000 mibali lidusu ya lapin tinel su mama kongo non mama kongo bato alimbisanga mama kimpi non ce n'est pas vrai donc ndenge osala émission na sam na nani te sam kazadi te sam kazadi te sam kazadi oyo ya biso ya chroniqueur oyo ya ndeko ya kofi nani bon kazadi kaka oyo ya ndeko ya kofi donc ntango osalaki na émission olinga komema ye mpe heureusement ya timba aboyi kokei na yo okoti molangi eh bongo soki molangi yango bazongisaka bapesa 25 centime eh, na restaurant na fo bakeba no eh. Yo milangi ekokota ata 3 na kati ya yo moto wana lidusu ya lapin lapin natala kutu bana basi baza na experience na internet eh, eh ya mitakala mpo nakoma kotala vraiment natala yango kitoko bazobundana mpo na kokotisa molangi ya Heineken moko akotisi babeteli ete maboko mosusu ameki ya koka ya moike me yo sikoyo lidusu ya mpuku no yo lidusu ya mpuku te lidusu ya mpuku nayebi te soki ezalaka me ya lapin oui nayebi ezali eza yo ayayayaya lidusu ya lapin ah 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 mama kimpi e eh, mama kimpe maître Jérémie yasala ngo na motema malamu eh? ah oui mpo maître Jérémie asala ngo na kanda te na zuwa mpe te akaboli kaka mpo toyebaka ke na mokili oyo lidusu ya lapin mpe ezalaka e, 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 e. Mama ee. Nanu tosilisa kokamwa te ke totalaka mwana ndenge abimaka na lidusu wana. Me lelo tomoni lidusu oyo ekokozongisa mwana mobimba. Ah, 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 ah. Heureusement bokutana na Henrietta te ntango azalaki bebe. Mbele olingi okotia na lidusu ya lapo bombi ye. Bafuye yo mpe na police olobi te ngai nayibi eloko te. Olongoli mpe bilamba batali wi aza na mwana awa te eloko te abombi eloko te. Nzoko obombi ye na kati. Ah mama Kimpe. Kuna na ekolo banda okengela bana. Mwana moko tabunga kuna. Lidusu la paix. Ah ah ah. ah. Obikia Mami Ngeni alingi nde koloba te. Mpo Mami Ngeni soki alobi mpe explike yango, hai ye mpe lisusu oyebi ye no kote rando. Mpo Mami Ngeni na rando aleki yo deja. Yo koka na ye te ata oko resiste te okomolela na osubi mpe na bilamba matiki yo etanke yo otumbolaka ye olobelaka ye mabe oklashelaka ye me mami ngeni abikisi yo aboyi kovandela yo surtout so bavandeli ye na mobali na ye modero modero te mode. Mode kitoko vrai kitoko ezalaka ye soki otali ye mpe aza na beauté à part pembe na ye mode aza na beauté boga mami ngeni beauté couple ba beauté sikoyo bavandeli yo bana mami ngeni mpe baya babo na babele namonaka bango soki avandelaki olingi ozala ndenge nini mpo oyo la baronne avandeli yo eza deja somo makasi ntango tongo tobakisa ya mami ngeni e ya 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 lidusu ya lapin etokisi yo na se okomosenga bobimisa yango nyonso sikoyo tokende na ba 2024 te bima mbala moko yo te moto akotinda ekobima malembe malembe tina 2028 bongo oyo ekowuta so Maroc na Maroc mpe bakotindela biso kokanisa te mpo moto obimaki nayaki mondibu eh? ye bapondo omemelaki ye mama na bango amekaki yo mbala liboso alekaki libumu avant kuta aleka libumu akomaki na maladi oyo ndeko na biso chroniqueuse azalaki nango maladi ya mikinza kanisa mama mindibu soki bakiti na priere ya beti pa ya solo lisusu moye pa wanga nango teke eza soki ya nani eza te mpo akomema lisumu. Mpo nga nayebi ba congolais bawanganaka mikinza na bango ya solo atie eza ya moto mosusu. Eza bongo. Neti babiso tobetaka bamikinza solo te oui nga betaka ya solo te mpo naliaka biloko ebetisaka mikinza solo te solo ya moke me basolo wana ya makasi bato balambaka biloko ekotaka biloko kaka nde bino bolambaka bango babetaka yango solo ya makasi sikoyo mama mundibu abetaki yango donc mundibu wana akobimisa bavideo oui tout d'abord ye aza ne mpenza chrétien te asambelaka kaka mpo na akompagne bato aza ne musulman te après ane pratiquant te donc afilmaki yo ata kuta aza pratiquant akofilme yo kaka baoyo balesaka bato banie na Dubai baza bapratiquant te eh. Akofilme yo sa filmaki yo tokotala yango susu eh, mama kimpi ewolo ewolo kute ah lidusu ah numero 1 ba lidusu champion ba madusu lidusu ya lapin koloba te kokani na ya bato tu te basi mosusu efungwama mekokani ya yo te eza na motu nango. Basi mosusu mpe efungwama te, eza kaka na motu nango. Misusu mpe efungwama, eza nango mpe kaka gout. Mais yo, lidusu ya lapin ezalaka te, oza unique. Eyayayaya, lidusu ya lapin. Ah! Nayebi te soki ntango nakomona yango nakosala cauchemar ya ndenge nini, to ekozala première lidusu oyo ngai namoni mpenza somo. Patuka ngai namonaka na ngai madusu ya bana basi somo te, ezala modele ya ndenge na ndenge nini, me ya yo ya lapin oza capable ya kokotisa mwana abotami. Eh, balobi no mpe te force tobenda mpo wana ekozala pousse te, ekozala tire. Maître Jérémie te, yo bakomi yo na livre d'or ya internet. Bona bakomi te, soki otindeli ngai nde bakomi yo. Ozomona nimero te, nimero yango wana kaka, tala mpenza bien, 0660, omoni yango wana, 3 5 8 30 50. Tinda mpenza na wana, oyoki nimero na bandela. Bon, plus 43 Autriche 6 6 0 3 5 8 30 50. Oyoki ne? Tindela ngango mama ye lidusu ya mpuku te, ya mpuku te, ya mpuku nayebi te so ezalaka ya lapin nde. Wi, ezali. Naseki mpo nakanisi eloko. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV vraiment, ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na mabosi JP Kiama wana, nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa mabosi JP Kiama, boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV vraiment, ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na mabosi JP Kiama wana, nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa mabosi JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato. Balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.